Après des millions de vidéos mises en ligne, Diaspo RDC vous offre un tout nouveau service de location des caméras, des matériels d'éclairage, des sons et un fond vert pour la réalisation de vos émissions en HD, mais aussi la couverture de vos mariages, la réalisation de vos séries télévisées, vos clips et toutes sortes des émissions et reportages. Vous aimez la qualité? Contactez Diaspo RDC au +243 81 40 47 978. Je répète, +243 81 40 47 978. Diaspo RDC, ensemble de communautés congolaises dispersées à travers le monde. Merci bato nyonso balingaka émission oyo oyo Ginette Mwaka mesana toujours kopresentele bino. Lelo vraiment na bosenga na bino, bosengaki nga toujours ke Ginette Mwaka tobe na poso ya biso. Lelo Ferrari Limousine, lelo Ginette Mwaka ayambeli bino ye oyo avec ye na kotunda baquestion oyo etali carrière na ye, même banzembo na ye atie na kati ya groupe ya Maison Mère. Nazo rappeler bino que artiste azo évoluer na groupe oyo ya Wenge Musique ya Maison Mère, hein, bato nyonso bayebi groupe ya le roi de la forêt. Lelo naza na Limousine a komeka no koexpliquer biso mwa carrière na ye et puis akoexpliquer biso makambo oyo etali vraiment musique, oyo etali un groupe ya Wenge Musique Maison Mère. Bonjour Limousine. Bonjour Ginette, ça va? Ok, ouais, ça va bien, merci. Esengo pene ya koya vraiment tishe yo na palais ya kozwa mpena komemoti a mpona kozwa ne fiske nde maloba oyo etali carrière na yo. Ok Limousine, omekani yo koexpliquer balandi na biso mwa carrière na yo, ne fiske mwa ndambu kaka, molai te, mwa ndambu. Carrière na nga début jusqu'aujourd'hui. Ok. Ouais, aza nanga Christian ya kobotama. Christian nani? Mponga Ginette Mwaka, Christian nani? Christian komba famille na boye mpo bave nanga bajuvel Osanja mpe baali omonaka baevre te. Donc carrière eza nango na bandi yango kaka bomwana mwa 8 ans, koyembayemba na église, bapai ti koforce force na baorchestre kaka kotosalaka na baninga na bayaya na quartier, nde na ye se retrouve na Wenge. Donc orchestre monene ka oyo obetisa kaka Wenge, obetisa na baorchestre mosusu te oyo oyebana? Ouais, équipe nationale eza Wenge, mais nabeti te na ba Mais expliquez biso en bref. Nazala mpe na Wenge Tonetona pas Adolphe Dominguez. Ça combien de temps kuna? 2 ans. 2 ans eza mo ebele ti na maison. Osali combien de temps déjà? Ok, sous 2 ans, naotape 2 ans bientôt. Donc moke kuna mpe osalika mwa carrière. Ok, expliquez biso papa. Ouais, yango moni toboti mpe bana na kati ya orchestre, omoniki toboti bakaile Yinga, le Copperfield d'Afrique, na bamorceau morceau na kati ya Ingeta. Yango nde ezokumbela masolo mpo partout baolobela yango. Kaka tokenda batanzanie, tokenda balwanda, tobetabeta bakuna, tozwa barapport, tozwa bamasolo, donc esalaka bien. Ti lelo toza wana toujours na makasi na ye moko, le big boss, le roi de la forêt. Tozo évolue, tozobetabeta kaka ti à la prochaine mpe bongo nasumaka mosusu. Donc pas trop de commentaire, bango mo bazoyoka, bino mo bozomona, donc c'est ça quoi. Ok, merci Ferrari Limousine. Expliquer biso ke carrière na yo betibeti na baorchestre, na baéglise, partout, ti oye kose retrouver na groupe ya Wenge Musica Maison Mère. Baplace oleki wana, osali kosala bachanteur? Ouais, à l'époque kuna nabetaka pa de Dominguez, de Lolango, nayemba quatre titres, nayemba Katika ye oyo nabenga titre Poison d'amour. Soki mpe bato baluki na internet, eza soki nga Poison d'amour, omona bakoma Poison d'amour. Nayemba yango, ezala na kati na clip nango. Nayemba Kamika Chama, nayemba Chobo Frappe, nayembela Papi Kake la Foudre. Donc nayemba quatre chansons wana. Nazala Ferrari so ntango big boss azwinga le roi de la forêt te, Limousine ekomema sikoyo bato ebele. Limousine mbala moko avec un titre oyo apesanga nayemba, po ezalaka titre signé par ye, chanté par Ferrari. Ye monde akomeli bino, apesi bino? Ouais. Amonaki waki capable te? Non, oh, to moto apesi yo eloko nesi amoni kozala capable ya kokumbela yango. Oui, parce que nga so bapesi nga eloko moko, eza ya ngai, donc eza ya yo te, parce que soki elingo okoma yango, yo moko okomi yango. Donc yo kosala boutique na yo to magasin na yo, ozwi n'importe qui, otia gérant. Oh, mais ata nayebi neke moto agéraka bien, bayeke yo kotena oyembaka bien. Nga sikoyo nayembaka bien tellement amoni ke ye moto aforme nga, nayemba bien, apesi ngai nzembo na ye, nakomposaka. Mais nga na ye na orchestre na ye ti eza kaka yo place mo osali test te, bango bazwa yo, oza na niveau nini ya mayele yango? Ah, donc yo osalaki na test? Ah, wana eza batest. Batest ezalaka na makambo ebele. Test ekota, test avo kota orchestre, test bacomprendre capacité na yo. Donc eza nga wana nabenga ngo lokola batest nanga ba Big Boss le Roi de la mwana. Ye moko apesi ye bacours, apo apesi exercice, atala soki ekoti. Bon, ekoti, bomoni mpe choix tokumbelaka ile yinga wana. Mais bokoyokaka banzela biso ezali. Kaile Yinga. Po apesaka nga te, apesaka bamasi ebele, banzembo, baya ebele, badoyen ebele, baene ebele. Badoyen ebele bawumeli, bayembeli bango te, bayembeli bango. Te, bayemba mpe banzembo na bango, mais bazwa mpe kaka susu. Neti nani apesi bango, apesi? Te, nde Big Boss apesa neti Héritier Watanabe, nini, Guy Malela. Elingi oloba teke Héritier akomposaka te, azalaki mpe na banzembo na ye. Alors nazotanga kaka famille ya Wenge. Mosaliki Héritier abima kuna. Nani asali? Babino. Mpo nani? Oui, yo na ndeko na R Kelly na Nicodème, bino bokotia bato, tozokaki bino bokotia bato molunge na kati, mais bino bokotia molunge makasi. Wera alingi bino mingi, bino boyesika Wera alingi bino, balinga mosusu bazolinga bango te. Yango balinga mosusu baolongwalonga. Générose alongwe, Générose alongwe, Héritier alongwe, bamosusu mpe baolanda kami te, bakolongwalonga parce que bino boyeko. Eloko nini yango oyo bango bazalaki nango tafa biso toya sikoyo ekomi elongwe? Te, te, akomi kobenda, bokomi ba enfant chéri ya Wera, omoki boa bana mike donc. Na mosala da, soki makambo wana ekomi, ezalaka mabe. Ki enfant chéri na boulot ezalaka te. Big Boss aza père moko aza na rigueur, aconsidéraka surtout ndenge moko travailler. Au bino bakomolinga bino mingi, balinga mosusu baolinga bango. Te. Navandaka nanga place mona, mais na fréquentaka ata bato ndongo ata ya moke moke, baexplikaka te. Mais kuna tozonyokama fort, bana wana baye batie molunge mo moyen te. Molunge te, soki totie molunge, soki batindi biso yango. Bino moko bozomonaki boza bino bana suka. Bato kutu batie bachan na bango moko kutu ya ye moko batie. Bafrère bazala, nako explique yo, bafrère bazala, balacoste, banani banani, bapesi bango kombo te. Bino kata oyeba moko génération Ingeta, ozomona yango te. Te, explique bakombo nini apesa. Mai ya sika ezalaka. Banani? Temps présent. Banani wana bazala mai ya sika? Tade mai ya sika, Deplik Poma mai ya sika, Café Rhum Fabricage, mama ya sika balaki ebele. Génération Ingeta. Mais Limousine, relation nini ozalaka wana bamusicien mosusu ya libanda? Na bamusicien mosusu ya libanda, toza na barelation kaka en tant que Neti banani oyo bosolaka na bango bien, oyo yama mpe boso bakute na place moko boye, ozosantaka mpena oza l'aise? Na ndeti nga nde naka mpena bo nazalaka trop rencontre te, nazalaka mpe trop baboite te, naka mpe trop baplace moko ya bato baalaka mpena te. Bamilieu na nga, bamusicien baalaka, nakendaka kenda baplace na te. Nga aza trop boule, trop projet na palais. Avant nasala likambo, seke na calculaki yango déjà ke lundi na osala boye, nazongisa boye. So tokutani oso eza par surprise. Nakoki koaffronter place moko boye teke nake kolukaka place moko nabike nakuta ke nga nde nakutaki nga te. Naka mpena trop relation ki intimité te, mais ki camaraderie ezalaka, bokutana baninga parce que y a pas un problème. Tokokuta mpe na matanga. Bonjour, ouais. Tokutana matanga, tokutana émission na ye boye. So eta mosusu na kokuta, tobengisa eta mosusu déjà mini avant tobengisaki arnake, tobengisaki nani, ah ndenge nini, bien bien. Barelation baintimité moko boye, non, tosala mosala na baprojet nini, parce que nga avivaka trop bula, nga venaka trop projet, parce que moto avivaka na projet ako azali na monduki oyo akoboma 40 personnes, mais ezanga kaka 40 yango bamonana, mais arme eza nango. Ok, mais Ferrari, sala biso mwa vocal moko ya mokie wakaili yinga esa mpe balandi nanga bien. Nazobosana te na souhaiter bon séjour à Kin à celui qu'on appelle très, hein, Junior Lumière. Vraiment, hein, ba bon séjour na kati ya Kinshasa awa, oyo tobaka boyei malamu na mboka mpe ya Kinshasa awa. Ouais, ngai nabosani te bamaboke kopesa bali balanda de loin, maboke kopesa ba Gisèle Piesera, Cynthia Pabilo, Peter Noir. Nabosani te naza na ba Fredi Lionzevi na ngai, donc ba Naomi Diamant Noir, mafuta. Donc Kailenga azalaki eloko moko ya motuya, azalaki na ye. S'il faut nasala choix entre yo na bomengo na ngai, nakopona se ye. Soki bolingo esalaki sable, eloko bonzela yo désert ya Sahara. Kaile yenga na ngai, visibilité ya souffrance nanga oprojecte o na bapanneau publicitaire nyonso ya mokili. Osambwisi ngai, olinoka soni, bakomokela ngai soni. Nakolekela wapi ye, molamu? Nakolekela wapi ye, Kaile Yinga, le Copperfield d'Afrique? Mama lobi nazalaki caramel. Nakufa lokola samurai esalambele ya sebisa. Naza na facilité kokanga nzala me aza tema te. Ezalaka na force de nga mona bato nazobanga ekumbanga epakanga tino se. Eza biloko bazoyoka yoka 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 trop de profondeur te, nayebi ke ba Saint Valentin ezali wana ba Mwa vocal hein, mwa Nazokoka te kovivre sans présence na yo. Osali nga nini mpo nakoma amoureux na yo? Oh, Jal Cynthia yaya oh. Baninga kuna desade baza kofete ngai awa loboko na litama, nazozela bolingo neko na ngambo nini, motuka nini ememi yo na retard boye? Kitoma tata na wewa tokutana oh. Rajvel Lusanja ba liso ozomona ba œuvre boye ba vie ya boye. Ok, en tout cas, vous comprenez que limousine. Oya awa omona. Taka o kitambo quoi. Kitambo, c'est Miami. Ngembo. Ok, limousine toyoki obeti ba vocal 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 na yo wana nayebisaki bana poto, bana partout, bosente ve nanga Pascal Muskasa na kati ya so pesa bango, pesa bango mpo eza vraiment ya yo. Kotu wana okendanga bina makambo mosusu. Nga nasengi yo mbongo te o, nga nasengi yo se bolingo, yango nakoma trouble aka atola mama. Bolingo nde nasengi na molema na yo mama o, mama o, mama pesanga bolingo, Ginette pesanga bolingo, mwaka pesanga bolingo. Moi je t'aime walai, moi je t'aime bébé, moi je t'aime mama. Simba ngai na loboko, wo, tokatisa ngambo lokola pagai penepene ya bwato. Bolingo nde nasengi na molema na yo yaya. Chérie nanga motema, bébé nanga ya kati, nga nayembeli yo mama, nga nakumisi yo yaya, ayoyo yo. On est là ce soir, on est là ce soir, c'est la danse du soir. On est là jusqu'au bout. Nayebiki badimension mpe ya bacaméra ezali, nazosentir pena. Wana tadingala. Tadingala ye moko aza na baniveau te, makoma na badimension quoi, travail dimension. Nga benge cameraman na sérieux po est toujours présent. Ok, limousine, senti déjà ko beti beti banzembo. Olaki bana kin nini, bana partout dans le monde? Ozo promettre bango nini? Ouais, nazo promettre bango toujours d'abord travail, nazo promettre bango nakozala fidèle ya kosepelisa bango quoi. Oyo bango balingi nasala, yango nakosala. Bakomaka, batindaka ba SMS oyo bolingi nazala, bobike te, tomona boye te, fo boye, mpo toza na mpona bino. Donc nga nalingaka baremarque wana, bareproche te, yo fo zala nanu boye, yo fo boye. Nasala bongo mpo bango nde baroi public, nde roi, bango nde baza bakonzi, bino nde bokocommande, sa bino biso toza te. Ok, limousine, c'est vrai. Bango mpe batindi yo ti tosala émission, bango batindi nga, batindi Tadi Ngala mpo tosangana boye, eza kaka mpo bango basepela. Tadi Ngala, tobosa Tadi Ngala aza ndeko ya Tade de Motikili, un petit frère né propre quoi. Yebi ntango naloba badimension, seka azalaka na baniveau na ye baba, sikoyo akoma na badimension. Ok, mais Ferrari limousine, tobe na limousine tokabakala kati ya maison mère, mais limousine awa, c'est vrai que otravaillaki na Héritier Watanabe. Départ na ntongo ayokaki Héritier alongwaki, esaki ono ndeni? Esaki nga mpasi parce que séparation na départ ya motu na ndenge malamu te, mabe, esalaka nango kaka aire moko, esalaka mpasi. Tali kaka motu kozalaki na ye akei, ekodérange, mais ntango ozonga na ndenge normal mais biblique, eza nango normal, moto tout aza libre. Soki ntango na ye ekoki, ekoki nango. Donc eza ku te fo bagauche droite, parce que ya kozalaka kaka wana te. Nga mpe so nabiki na kolongwa maison mère te, nakombani libongo. Ntango oza moto oza na maturité, abiki na kolongwa maison mère, mais quand eyebani nde mokolo te. Donc eza te parce que ya sali, parce que nga balobi nakomi mokolo pembeni na le roi de la forêt to parce que balobi boye te, parce que ekomi ngonga yango, baforsa yango te. Ntango makambo eyaka, donc otala mpo ya Nzambe, ntango alobiki ye, yo sikoyo okata nini? Ye alobiki na miniti ozoda ye ato force ndenge nini? Motu moko ta kobima defi ata parti ya souffle na ye ya 24 heures po vivre ata lelo aza nete. Donc ye moto aprépara nyonso tout, donc c'est ça. Sikoyo yesu abosa ainvité osala featuring na ye? Nani? Héritier Watanabe, soki aya invité lelo limousine, limousine ayembaka bien. Limousine aza chanteur ya Wenge Musica Maison Mère. Ntango babi bongo, soki naza sous ordre ya makambo ebele. Ya ba directeur Moni CG, ya ba ADT Yankee, ya directeur ya marketing Dr Pichu Musungu, il y a tout le monde oyo baza kokumbela orchestre, ya une grande groupe de personnes oyo bazo conduire orchestre na ba loi nango. Donc ekosimba te. Featuring na ngai ekozala te, ngai nabimi libanda na bon naosala featuring te, eza mpenake na omona ngai kuta mosusu nayeba te, kuta mosusu naomona kaka mokanda moko ye Dr Sina bino topermettre osala featuring mpo moto wana alobi tosala ne featuring. Ntango baautorise nga, ezaka service non osala te, parce que nga voix na ngai eza na minute oyo eza nanu ya public na ya Wenge Musique ya Maison Mère. Naza wana mpona servir toujours bafanatike ya Big Boss, le roi de la forêt, mpe ya ngai mpe ya Wenge Musique ya Maison Mère. Donc pour l'instant featuring na makasi na nga eza te. Mais oyebaka depuis quand même. Oh, baza baya, toza na bango, nayeba ete pani nayebi. Oyebaka ye, mais yebi ayebi yo te. Ah, c'est pas mal soki ayebi nga te, nga nayebi. Non, mais korappeler yo, mais Soki ayebi nga te, nga nayebi. Te, tozala na ye, alobi bonke te, nga mo lokola ye ayebi nga te, nga nayebi. Ntango mosusu par rapport nga na ye. Baza bene na ye, ntango mosusu aza nene na ngai te. Te, na groupe. Aza doyen. Te, bo badoyen na yo bona groupe ya Wenge Musique, ozoboye nini na pwani? Oh, nga naboyi Deplick te, lokola ayebi nga te, nga nayebi Deplick Pomba Nuance, nayebi. Ok, bonjour na Deplick Pomba Nuance mpena place ozali, place obatami wana, vraiment moto amona yo te, bulu ebele kaka kani obaki oza poisson, nga na biko a poisson monene oyo baliaka liaka mingi mingi te quoi. Limousine, c'est vrai que obiki oyebi Deplick. Deplick, bon, Deplick po baki oyebi ye ndenge kana, tala soki ya koloba nini, talaka ndimi bisalaka bisalaka mwa elengi quoi. Deplick ma esenga na yebi soki obosi na odire wa mobali sa carrière na yo vraiment, mais kotala misu libanda te. Merci beaucoup. Deplick mpe azo préparer album na ye ouverture, oyebisi Deplick nini? Ba bonne chance, parce que soki nalobi ke aforcé, eza lokola na nalobi mabe, parce que aforça déjà koma oyo azali mpe na makasi ya Big Boss, le roi de la forêt, na talent na ye, na chance, na étoile na ye moko esala ye oyo aza wana, atrace nzela na ye toujours. Donc ye mpe akoma koforce na makambo ka oyo ekoki komene ye akende liboso. Badistraction ezala, moto akozala ne pembeni, eza moto azalaka na projet po akende liboso, parce que mbongo wana espèce elobaka rien, mais projet, moto soki ozalasi na projet, ntango okuta na la osala makambo, mais soki oza na projet te, donc bato akozala na bango eza bato bazoya na formule oyo ekopesa quelque chose mpo makambo ekenda nano ya lokola nga na vai na nga boye, yo opesi nga 10 000, yo mpe 10 000, yo ke na boîte bamono danger, mais nga na koti ntango mosusu bakongo nasalisi 2 hectare ya manioko, ya masangu, ya nini, nasalisi bacamion na ngai kotekela ngai bafufu. Sikoyo soki nateki, nakokóma te na ba 100 000 $ na maboko, parce que j'avais un projet. Ndenge moko na vie, ndenge omona nde tozokende, donc ezalaka na projet. Après, donc faut tenir kaka rigueur na oyo ozolinga okóma wana. Oyo akoya na distraction, fa azala mosika. Loi ya vie yango wana. Merci beaucoup, babonne chance na ba talentueux tout ya RDC oyo bazotente chance na bango bakende liboso. En tout cas bobengaka kotente chance te, okende liboso. Vert. Ok, mais Limousine babi quand même, Limousine olingaka mingi koleka na baémission te po Omoni, émission eza nango mabe te, émission ekitisaka, émission mpe ematisaka. Télé, non, pardon, média eza place moko boye ezalaka mpona actualité. Musicien normal faut leka émission. Et surtout nous avons champ. Faut koyeba bacondition oyo okolekela émission ya makambo mosusu osala. Ntango mosusu ekepesa actualité dans 2 ans, faut préparer mpe pendant 2 ans après ya makambo mosusu osala yango. Nabiki tout ezala par projet, même makambo na ngai ya bapromotion. Nakoleka mpe na baémission, faut kaka projet. C'est projet. Ngai asaka makambo na calcul kaka nomoni ngai na pale bongo, mona ngai ke na bi te nde na boye, semaine oyo tout na kozwa eza mpona boye, semaine oyo nde na boye eza mpona boye, semaine oyo eza mpona boye, parce que nga moto afutelaka ndako ya 200 $ na nini, na moto afutelaka ndako ya 2000 $ na Gombe, na moto asombi lopango na ye na Kaluka, naomona moto asombi lopango na Kaluka progresser, parce que ye oza na mowumbu le chaque le 30, ozo comprendre? Donc makambo tu basango na projet. Donc voleka mpe na émission, faut komona kaye. Donc makambo tu naosala, so naleki émission, faut naleka bien ndeti oye boye, yo moko oyebi combien de temps tosali mpo tosala émission, tosola yango déjà ke tosala boye, tosala boye. Même yo moko boyebaki eza projet, mpo so ezalaki projet te, kaka le jour ozalaki déjà tosala émission te, le jour nga alingai tosala mbe tosalaki yango mpo eza yango projet te, yaka toka tala nini oyo tosala. Mais ntango tosalaki yango, ezalaki calcul yango, moniki ti mokolo yango so ekoki. Soki mpe lelo olinga osimba te, ngo bata nde apena boye, faut tosalela yango bacondition boye, tobakisi projet, tokosala yango. Même émission nalingi koleka. Kaka mpo naza na message ya koloba te, naleka mpo nga naza Limousine, champ eleka na place na nga, nga nakoya na bamedia. Donc aya bientôt ya bomona naza na bavie na nga ba Daniel Boudirir, grand messia kosakana te, yekoki mpe moto ya baprojet. Donc komona makambo tozosala ete so nga naza wana kaka mpona calcul bamission banini, pas de quoi. Donc eza nango eloko te. Ok, tokokoma ntina suka vraiment ya émission, parce que émission ezwaka nango minute ebele te. Baémission ya net, soki otia minute ebele, bato babayaka vraiment kotala yango. Olaki bafanatike na nini? Nga alaki bango toujours ke na komanda kosepelisa. Neti olaki bango Kaile Inga, soki ozoprépare bango nini? Nauti oyoka nini awa, cri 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 d'amour awa. Baloko bitaki Kaile Inga. Chamo eza na bachorégraphie. Nga nasengi yo mbongo te o, nga nasengi yo se bolingo, yango nakoma trouble aka. Natuna mama, bolingo nde nasengi na molema na yo mama o. Simba ngai na loboko o, tokatisa ngambo lokola pagai penepene ya bwato. Bolingo nde nasengi na molema na yo yaya, chéri nanga, motema, bébé nanga ya kati. Nga nayembeli yo mama, nga nakumisi yo yayo, ezanga bolingo yaya, ezanga bolingo. Biloko mosusu na katikati wana. Ok, wana mpena namoni esepelisa moto babenga toujours Gilles Vambumba mpe oza mpena wana ya yokwa mpona kosepelisa yo. Napesi su merci na balandi na ngai nyonso balingaka mwana mokie, la cadette de la presse congolaise, mbobita ya Ginette Mwaka. Nabaki wa koboyanga 10 ans, naopesaka nde ya mokolo tikano nga na mwa moke mama ya biso, pardon, wana biso bakoti boloko ka mpo na ngai. Ok, Ferrari Limousine, merci parce que oyambi nga na komi na suka émission. Baremerciement na bambote na bato nyonso balingaka yo, bafani na yo. Ouais, napesi na d'abord bato tu balanda na émission oyo bambote ebele, parce que bao bazolanda yango nde baza de cœur na biso, na baoyo basanga kokomela bango, na baoyo bakoconsulte lisusu. Donc bambote ebele napesi batrésege mosala demi de bambote. Natali boye, naza bajane Christian Poiti, un garçon de disque. Namoni Jidel Silau, c'est mon frère. Nazokende, nazotala ba Dino Falanga, nazomona ba Americano Ntuku, champion de triko ya Martin Ntuku na Switzerland, Lausanne. Mpe na ngai Akim Prince de Lausanne, Akim Prince de Lausanne baza wana. Donc ba Bijou Ilunga en direct des États-Unis, bato baza de cœur nanga chez la Bax. Nabosani te Fredi Lionze, Guilem Mpuya, baza ebele trop trop. Nga mpe nabosani te kopesa merci na moto oyo aleki bango tout, Rachi Chobo, Chobo ya Barachi. Batika ovuma ko tozali yo nde obonga na ye, ye nde abonga na yo, Rachi Chobo. Chancel Elamba, nabosanaki pa simbi masolo kote wana mpo na 2 semaines namona mbaa moko, nazomona mbaa moko Chancel Elamba na kati ya bakina mapartage maboke kopesa mpe. Donc déjà. Ok, Landry Yalala, place ozali ekomela tona Diaspo RDC, site cher ya Pirus Bunga depuis Crène. Ok, oyo mpena otali bamatos, momoni degré mastos jamais ezala. Ok, comme vraiment na suka ya émission na ngai Ginette Mwaka lelo, napesi bato nyonso balingaka Ginette Mwaka mbote. Neke boza ebele, nabaki nano bombaka bombaka bino, parce que nakotaka barankine mpamba mpona barando. Rashi Cobo, Cobo barashi bapene epesamela yo. Ana bosani te Tadi Ngalapa, mobali ya bato ya tobomba kombo te yaya, opesa zuwa bato nyonso. Ok, napesi merci na dete nanga, Dieu merci Ntima, na cameraman le plus sérieux et pardon, sériosité oyo jamais ezala quoi. Tadi Ngalapa, hein, na DG nanga Luzolo, DG nanga, ye azala toujours sérieux quoi, DG papa Luzolo. Nabosani te bato nyonso oyo ya équipe mobimba ya Diaspora RDC, merci na bino parce que confiance oyo toujours bopesaka la cadette jamais ezala quoi. Nabosani te Aurélie Ndaya, famille Mwaka mobimba, parce que boza vraiment bambote oyo ekomela. Tadi Ngalapa, ntoka kabolanga jana Limousine mpo tozalaki likambo ya 20 minutes bongo te bongo.